impôs. Maman est bonne, non? Si, si. Pour les mères et pour les filles. Ouh! Y'a Nico! Aïe! Mon amour! Super papa! N'inga coming! Wow! Non, let's go, alliance O! Symbole de bonne volonté! Non, on a soumis! Non, respecté! Vin à biso! Non, comme on content à partir à ce coup! Amen! Tobanel vit à Sika! Et le monde en Zambé, il vous soit l'État. Aïe. Et il vous soit bâton. Amen. Bibala. Personne ne peut subsister. C'est sa tête quelque part, personne n'est pire de vivre. C'est son cou quelque part, personne n'est pire de vivre. C'est sa tête quelque part, ça doit être ensemble, vraiment uni encore. Ça sera ensemble, tout uni encore. Soyez soumise, Marie, aimez vos femmes, femmes, soyez soumise, ainsi dit l'Éternel, c'est la parole de Dieu. Libala, Libala. Jamais, jamais, lelo. Oko kota katikati na zamba, par exemple na forêt équatoriale. Oke no mona ba makaku ba sangani to ba antilope. Oto na bango nini? Ono to yena libala yande ko na biso. Gorille. Te, jamais. Libala. Et que l'ami pona mout, ou que l'ami de l'ingé dans Zambé, le coup la yoko sa boyoka ngaï, mais pona niamate. Pona ba niamande, et kobo, ba mouba vipaka na et kobo, jamais niamako pressa dot, ya mouninga na yeto, ngoulo a kono pressa dot na njili. Pona moua si na yeko, sous ngoulo a za na njili, pona alongo a bandante. Kaka mout, sosola. Ma sora soa soumise, a ton mari. Sera soit soumise à ton mari, ainsi dit l'Éternel. Faites attention, ma soeur. Je serai pour Jésus qui dit la vérité. Hey, Ibala, mon canon en coroné. Oh, Yahweh. De komoko ya tuna kinga ya lobi, fait Patrice. Est-ce que tant que tu as bien kawana na ba fête ya mariage, tu as la paix change ya basi.
nazuya camarade nanga na pesiye nazuya yeye azuya ngai na lobite esa propreté esengelité poete tolo ya mwasi ya bato etutana na tolo na yo mobali mususu esa respecté pe yo ko pesa yo mwasi na yo esko ebi makamba bano yebisa na litoyo yebi yango oko sutuka l'école nous apprend à plus un égale deux mais la bible me dit à plus un égale un je serai pour Jésus qui dit la vérité yeah et pas là-haut mon canon encore yeah yangwana na kumisa kanzambe mokolo mususu mwasi na ngaye akebisa ki fer moko alobina ye attention parce que to zaki na misu na batu ya ye abandi ko yebisa mwasi na ngaye na litoyi mwasi na ngaye se keba frer mbale ya suka litoyi ko eza pona mobali na ngaye pona yote lobabo ina yoka yo ne ko kusana na litoyi te oh mwasi ya libala litoyi na eza pona nane le kore no zapra a plus a egal te mais la bible me dit a plus a egal je serai pour Jésus qui dit la vérité. Yeah, il parle en haut, mon canon encore. Yeah. On y parle, mon canon encore. Yeah. On y parle, mon canon à Yahweh. Papa la nié, naïs oué. Azo souffrir na mabala parce que akota ki libala wana pona conseil ya bato atuna ki nzambe te bayebisiye mobali wana ayebi ndenge balengelelaka basi ndima lelo atikala na bana mibale na maboko mobali akima azo regrete pona nini parce que olandaki conseil ya bato landaka ya nzambe l'éternel nyonso mais bon basan étranger bala kitoko na couple papa Willy Kotamba bala kitoko na papa Kasongo pe mama Bijou bala kitoko na couple papa Damo bana monam l'éternel nyonso na zozela mabala na bino kwete na sepela ilo na Yesu Kristo nzamba pamula ko ni bala yi mokano na kolo yi ali bala yi mokano na yawe papa ni ye na Yesu we Ibala kitoko na couple ya papa Tony na mama Deance. Ibala kitoko na couple ya papa Pierre Maluta. Baby no so bayene dans la musique chrétienne. Ibala na bidoza la bien na Yesu Kristo bozala toujours modèle. Et vous gardez unité na bino timokolo Yesu kuya. Alléluia. Ibala kitoko pona mama Sylvingyama, mama na Isosene. Ibala kitoko pona mama Esther Ngoi Musoko.
Oza la soumise na mabala na bino. Oza la soumise pana ba mibali na bino. Gloire à Dieu. Alléluia.